Allez, Allez. Effectif eza mwe, batya bato bapanza baekipe bake basala mosala na bango. Première section, baza to. Longola mapa wana, kotya mapa. Lokola meza na kondima. Longola wenze nyonso tu. Ah, tu allez elonga. Yaka te mwana. Mama kanga kanga kanga. Longola. Mama, oh. Bando wana ezoloba eloko te. Zwa pano wana. Okozwa problème. Panzaka bato te komata. Masa, longola bashase no. Impression na bino par rapport à journée ndenge? Assainissement oyo bamikonzi balobi fo tosala yango, kolongola nzela, kosukola mpo koevite baaccident. Assainissement eloko nde tosala yango. On vous a trouvé ici sur le terrain, le marché Tipka en pleine opération de salubrité. Mais là devant, on voit les flaques d'eau, les mamans en train de vendre les pommes, les légumes, à même les. D'ailleurs, on a mis même un panneau là-bas, on a interdit pour que des mamans puissent vendre ici. Hein? Vous-même, vous voyez. Donc, raison pour laquelle nous sommes descendus sur les lieux pour essayer un peu de mettre l'ordre donc en ce qui concerne l'assainissement. Merci beaucoup. Je vous en prie. Mama, oh mama. Mama. Babituka oyo elomba wana, oyo eza parking. Longola babituka wana. Awa. Zwaka image alors bona saba mwa. Capitaine, zwaka image bongo nsima se. Nalingi komona sous parking ya mituka. Si tu monsieur commissaire municipal, pourquoi vous avez fait dégager tous les véhicules qui étaient le long de la ville Bokassa? Vous voyez d'abord, il y a des caniveaux ici, il y a des véhicules là, ce sont eux qui sont à la base de créer ces marchés piratés. Raison pour laquelle que nous sommes décidés de ne plus mettre le parking ici. Toya, en tout cas, vraiment nga moyen te. Donc mosala ezosalama? Mosala ezosalama vraiment. Mais bino boza na poste nini mpo bokóma ntina Zigida? Olobi? Boza na poste nini mpo bokóma ntina Zigida? Toza na poste type K. Oui, toza na poste type K. Boye na Zigida kosala mosala nini? Pardon? Na Zigida boye kosala mosala nini awa? Toye mpona kosala assainissement na biso oyo ezali permanente, alors nde yango tozosala na moment. Commandant Gisèle, otiki bureau na oye kote oyo parce que kaka mibeko moto epesi to oyeka mpo osunga mpe mosala? Mibeko nde etindi tosala assainissement. Ntango mokonzi apesi ordre, babengi biso toya tosala assainissement, tosangani biso nyonso, commissariat Kinshasa mobimba, tosala assainissement. Nde yango toye kosala mibeko ya bakonzi. Dugala, Dugala. Namoni lelo assainissement esalemi malamu mingi. Bamama oyo bayokaka te, baza motu makasi, bayaka 3 heures, tobenganaka bango presque chaque jour, mais lelo nde basuki. Naza na kondima ke marché oyo ekozonga lisusu te. La police ekosala mosala na bango. La police eza mpo ya kobatela bato na biloko na bango. Suka maloba nga yango wana. Rien à dire, mosala kaka. Tozali koluka nde yo. So soki polisi abwaki biloko na bino, ape boko bapolisi aza mabe. Même na aspect ya environnement, ndenge ozoteka biloko motie, tout ça normal. Kende longola biloko no, ezala mbala suka na mona. Kolo terrasse wana aza wapi? Oyo nyonso ebima. Tu dois te placer quelque part. Vous! Au centre! Monsieur le commandant commissariat de Kinshasa. Ce jour. Amadou! Amadou! Mandba. Aligné. Ma. Gardez. Vous. Au centre. Portez. Armée. Policier du peuple. Nabanzi mwa mini parade oyo eza kosalama sous forme ya débistri, donc ya debriefing. Tosengaki fallait tokutana na type K, mais naza na mwa inquiétude ya komona effectif eza moins par rapport ndenge tosengaki. Donc je pense que tosi tokomi na mwa. makanisi ya mabe ya kobunga mosala soda. Na mosala soda, soki basengi parade, esengeli komatisa drapeau na kati ya parade. Eza boye te? Ntango tosengaki mise en place terminé 7 heures pour que permettre biso toyeba ndenge nini tokomatisa drapeau, mais malheureusement baretard esalami makasi. Alors par conséquent, na kotolérer yango susu te, parce que soki tobandi kotala na bacommandant, bachef, bacommandant sous-ciat, bacommandant poste, soki tosengi kotelema par sous-ciat, par poste, je ne pense pas qu'effectif oyo kozala ndenge topesa bino. Alors mbala ya nsima esengeli bobongisa na yango. Soki tomekaki kosala mwa tournée na cadre assainissement, parce boyebi mitindo oyo mundele mboka apesaki, kobanda na mokonzi na biso, gouverneur ya ville ya Kinshasa, apesaki instruction na makambo etali assainissement. Assainissement ezali eloko ekosalamaka mokolo moko te. Tala ndenge totamboli, je pense bino moko bomoni constat d'observation. Bawenze eza kosalama même liboso ya bureau ya police. Nabanzi mbala nsima na kotolérer biloko wana te. Quand on dit qu'il y a pas de mauvaises troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Alors mpo na baye bazali baresponsable, bakeba na miko na bango. Bozolandanga malamu? Ezali programme moko esengeli esalamaka chaque jour. Ezali ngai commandant unité te nakende kosala mosala assainissement na place na yo. Yo commandant, esika bapesi yo, esengeli koyeba kotia kimia na esika wana mpe kotia propriété. La force reste à la loi, mais esengeli mosala esalama na courtoisie. Oyo ezali police ya proximité. Na kati ya police ya proximité, boyebi concept ndenge ezali kosenga, esengeli kosala mosala na ndenge ya courtoisie, na respect ya droits humains. Eza boye te? Nasepeli na ndenge bosungi biso, na ndenge tosali tournée. Na basi tournée esalami na ndenge ya kimia, bamikakatano ezali te, population atosi. E na kosenga programme wana econtinuer ndenge nauti koloba. Et le reste ezali rappel ya makambo etali ya service intérieur. E na banzi na bacommandant, esengeli koyebaka ngonga ya koya mosala, koyeba ngonga esengeli kozwa badisposition pour que mosala etambola malamu. Bolandi ngai? Mbala nsima soki tosali parade, na kotolérer effectif oyo ezala te, parce que ezali effectif eza moins, eza pas même un quart ya baeffectif toza nango. Alors mbala nsima esengeli na bacommandant bayeba kobongisa. Awa tokokabwana na bino, chaque commandant azonga na eteni na ye, continuité ya mosala ezala. Soki natindi baservice na ngai ya renseignement bakende kotala, okao baboni bisika tolongoli bato, bato bazongi, seke yo commandant nde okozala na mikakatano. Mpona baso ba debout, au centre et armé. Harmonie. C'est toujours. Mon colonel. Soit à votre disposition pour la exécution. À vos ordres. Voilà, yeah. Oh. Arme pied. À vos ordres, mon colonel. Arme pied. Rep. Je pense que en ce qui concerne les impressions, je peux dire que j'ai vraiment un sentiment de joie, parce que quand on a fait quand même notre tournée, on a vu quand même nos paisibles populations et donc ils respectent quand même les instructions. Parce que la fois passée, je pense qu'on avait dans une réunion avec l'autorité politico-administrative, ils nous avaient donné un peu des instructions en ce qui concerne l'assainissement. Mais nous, étant que la police de proximité, vous savez, dans le concept là, et ça demande vraiment, il faut vraiment un rapprochement avec la population. Donc, même si nous voulons procéder dans une instruction, et quand cela ne tient, nous sommes obligés d'abord d'avertir notre population, parce qu'il y a des conseils locaux de sécurité avec la société civile, on a essayé quand même de s'échanger ensemble. Et par là, on a instruit aussi la population. On était avec vous sur le terrain, vous avez vu quand même des conditions d'environnement. Ouais, la fois passée, on était même avec le ministre de Le ministre des Infrastructures et Urbanisme, il a même donné des instructions et il avait convoqué une réunion avec Madame l'administrateur du marché pour qu'on puisse encore créer des étalages pour que toutes ces mamans-là puissent entrer vraiment à l'intérieur du marché. Mais malheureusement, jusqu'à présent, on n'a pas encore réuni toutes les conditions. Mais qu'à cela ne tienne, on essaye toutefois d'essayer un peu à mettre ces mamans-là dans l'ordre. Parce qu'il y a toujours les instructions. Parce que quand on voit l'environnement, et vraiment les gens, donc ils sont là, les sécurités, et vous voyez même, on dispersait même des véhicules parce qu'il y a d'autres véhicules qui sont là. Ce sont eux qui sont à la base de créer même des marchés pirates, tout ça. Et vous vous souvenez avec l'événement qui s'était passé la fois passée. C'est ce que nous aussi, même les autorités, nous ont donné des instructions pour qu'on puisse vraiment dissoudre ces marchés-là. Malgré ça, là, on sensibilise les policiers pour qu'ils puissent être là, pour qu'ils essayent un peu de mettre ces mamans hors là, donc dans un état de la loi. Parce qu'il y a des places, comme je viens de vous dire là, malgré ça, mais vous voyez des mamans là, il y a des fois ils s'entêtent, tout ça. Mais nous, étant que la police, nous sommes là pour mettre de l'ordre, raison pour laquelle nous sommes là. On essaie à tout moment de sensibiliser ces mamans-là et entre autres, on essaie un peu de les remettre en ordre pour que les marchés là puissent disparaître. Dans notre service, donc les parades, c'est vraiment priorité. Parce qu'un bon policier ou bien un bon militaire, il faut qu'il soit là dans la parade pour qu'il puisse être instruit. Parce que nous, quelque part, on ne peut pas aller parler devant la population parce qu'il y a d'autres choses, il faut que ça soit vraiment muni dans une parade pour que les policiers puissent être instruits par rapport aux instructions si l'hiérarchie nous donne pour transmettre aux policiers. Un rapprochement envers la population. Donc nous, nous sommes là, vous savez que nous devons être proches de la population. Donc dans les concepts police de proximité, on est là, on cherche à se partager entre nous et la population. Vous savez, quand on parle du problème de la sécurité, en quelque sorte, je ne peux pas dire que c'est la police elle-même qui est peut-être à la hauteur. La police peut être en amont, mais en réalité, la population aussi devait être en aval pour que ça puisse quand même nous aider de résoudre les problèmes de la sécurité dans notre commune. Premièrement, d'essayer encore de renouveler leur confiance envers leur police. Nous, la police, nous sommes là, c'est ce que je déplore. Et vous savez, les problèmes de la sécurité, ce n'est pas nous-mêmes la police, mais la population aussi devait s'impliquer dans ces problèmes-là. Prenons par exemple, aujourd'hui, on a un phénomène de Kuluna, et il y a des criminalités urbaines, tout ce que vous voyez là. Mais il y a d'autres, tous ces gens-là, des malfrats-là de Kuluna, ce sont des gens qui habitent dans la population. Et nous demandons aussi à la population d'essayer aussi à dénoncer, parce que ce n'est pas de façon que tomeka koembellir commune na biso. Soki totali état ya environnement na biso, eza kobeba de plus en plus, compte tenu peut-être ezali ba irresponsabilité ya biso moko population. Esika oyo wenze esengeli kozala te, oza komona bato bake kocréer wenze. Et même na cadre ya salubrité, ezali kopesa malamu te. Na yango omonaki tobebaki mpona koluka kotia ordre, parce que biso toza na police eza ya proximité. Même si on dit que la force reste à la loi, mais esengeli tosala yango na kimia mpona koéviter babavures esala. Donc, merci. Merci.